Siko yo Denis obimi kosala ba émission, okanisi okokanga, okokanga te. Na kanda, jour mosusu nakokuta yo na plateau, avosilisa nakosala dégâts. Yo continue makambo wana osala, nakosala yo dégâts. Yo okokanga te. Ngai nasala karate, nasala karate, nakokata yo bilamba na baveste wana, okokanga te, nakokata yo baveste wana. Moto alobela nga te owo mosali ya Nzambe kipaster, natie pembeni, bozoyoka te, natie yengo pembeni, naye kolata mashetani. Nimekuwa kuvaa hii mashetani zinanionea kila wakati, kunitukana kila wakati, ni mashetani zirudie chini ya maji. Omoni nga nalati kola pastora, natie yango pembeni. Denis, nakolata yo na mboka oyo, nakolata yo, nakokuta yo na nzela, soit tozobima na supermarché, okoyoka nsima ago. Denis Lessie, comme ça nakoti prison, ekomami mpe na histoire ke na nyata yo mpo na bilobela wana. Uko shetani weye. Ngai namelaka diamba, esika omelaka diamba wana usinichezeshe. Na Yesu alipiga mashetani zikatoka ndani ya nyumba ya Bwana, alipiga ile mashetani. Uko shetani wewe, wako mutu kombwa mwitu. Otage video o Jile Mulindwa ilikuwa nabaita mashetani zimbwa mwitu. Muko munakwaka ye omona wapi mutu basali bolamu na bato oyo me batondaka te. Siko moto azokenda kosala video ndenge na sili, yo oza na machine oyo tetetete, malaka kiti tetetete, awa mati tetetete, vasilo maleki tetetete, aa baraka awa leki na vie. Toya kosala concurrence, Omona papa mokolo lokola Denis vraiment azosala bavideo, azotia mutuka, ozoluka oprouve nani? Denis, ozobunda na bi, ozobunda na vie. Denis, na age oza na yango, ozobunda na nani? Kolakisa bilamba, kolakisa bilamba. Petit Denis, ozoluka oprouve nani? Soki oza na mbongo, eza mbongo na yo moko. Soki okolala nzala, bato oyo ozoluka koprouve, est ce que etali bango? Azofilme so bavideo, atie bamituka, akendaka louer bamituka. Papa Denis, soki bamituka wana eza ya yo, lakisa biso bacarte, bacarte rose. Ake alouer bamituka, atie nsima, abandi kosala video, eh? Liboso ya hotel, bamona ke aza patron. Nyonso wana ozoluka koprouve nani? Est ce que etali biso, papa Betage? Etali nani? Etali nani, eh? Etali nani? Est ce que motu na ye ezosala? Soki mutuka ya bamituka wana eza ya yo, soki bilamba wana ya basape eza ya yo, etali nani? Olataka yango na nani? Awa naye koréclame droit ya église Parlement Céleste. Nazali représentant légal ya Parlement Céleste. Bato kuna ele bamonaki ke vraiment nabimi koloba, balobi: "Papa, toza nsima na yo, ata toza 5, eza mbongo na biso, tata oyo akomela yango te." Sur preuve, sur preuve. Bino bofinga nga, bobimisaka preuve te, mais nga nabimisi preuve, nabimisi preuve. Yo escroka nga pétage 700 7000 $, nabimisi preuve. Oya koloba na nga nini? Okoya koloba na nga nini? Lakini mi nakukemea, usinichezeshe, utoke kujina langu. Leave my name alone. I don't want to joke. Leave my name out of your mouth. I warn you, I do not joke. I warn you, leave my name out of your mouth. Acha jina langu, usinichezeshe. Leave my name. I warn you, leave my name. I worked for that name. I prayed for that name. Leave my name out of your mouth. Please. Acha jina yangu. Longola kombo na nga na monoko na yo, papa Petage. Awa bapesi yo mbongo ya kodefendre. Okodefendre nini? Nga na mikanda, preuve. Kutu bavideo nazobimisa yango lobi. Po pesi nga kanda, nakobimisa bavideo ya pasta na bino avandi na kati na biro na nga, nakolakisa bino video na makambo nyonso tobanda kosolola, na nyonso abandaki kosala. Po bomesana eloko nyonso osoboma bafana kwiti. Soki kaka osolangwa pasteur na yo babimi koloba, yo bandi o bazobundisa ye, bazobundisa ye ate na biso. Papa Vasilom, bato wana bakosa yo te, oza ya liboso kosala. Did you know that 70% of Moto ya liboso te. Basoni basala succès koleka yo. Bandimi wana bakosakosa bango. Ele bakoma na moment ya faiblesse, batambola batika bango. Oza liboso te. Succès kosa yo te. Nga na moninga na yo, yokela nga. Bandimi ozomona ba baninga na biso te. Soki bazoprofite grâce ya Nzambe epa na yo, bakobetelo maboko. Soki osali ba erreur, bakoloba na yo te. Mais soki kaka ba gaffe ekomi kozwa yo, bakotambola bakolaka yo te, bakotambola bakotika yo. Papa, bandimi okosaka na bango te. Batika meme Yesu. Jour basimbi kaka Yesu, bamoni succès esili, babwakisi ye bakimi. Ere bazobeta Yesu bafimbo, bandimi ozomona bazalaka te, bakima. Vasilo moko kosala otondisi stade nyonso wana ekota yo na motu te. Tala nsima, zonga motu. Tala moninga na yo naza awa, napesa yo mbongo. Olienga vraiment lelo na na chaîne te kangama. Na oyebisa yo pesa nga mbongo ata nakenda koluka place musu chaîne yo ozotia boye. Même omoni bandimi wana bazo benga nga bazo finga nga. Makambo na oloba bakoya lobi soki bino bokabwani bako utiliser yango contre yo. Awa bazo yoka bazo défendre yo. Mais jour boko bebana na bango maloba onga na oloba na yo bako utiliser yango contre yo nde mundimi. Nde mundimi lelo bazokubisa yo. Eh Vasilon asalaka play play asalaka play asalaka play. Lobi soki bobebani bako abandonner yo. Ba paste ebele na mboko basala ba succès kutu yo komite. Mais erka babandi ba gaffe oyo. Okomela bato ba mbongo, kozwa basi ya bato, komela masanga, kokota ba boîte, bandimi bakimi bango. Bakolaka yo te, bandimi balakaka te. Po bandako place bautaka toyebaka te. Tomonaka pe biso tokoti culte, bato basi bavandi. Jour bakotika yo bakei, bakolaka yo te. Est-ce que l'église ya Vasilom boza na ba pasteur te, numéro na ngai eza wana. Boza na ba diacre te, numéro na ngai eza wana. Eza na moto aza na sage te, akoki kobenga loba ok baraka yaka toloba. Est-ce que nga naza liboma, naza liboma, makambo nazoloba eza lokuta? Est-ce que nga natindi moto aya kofinga Vasilom? Est-ce que nga nalobi Vasilom aza moyibi? Nalobi azwa mbongo na nga alingi kozongisa te. Soki wana boyi kozongisa wana nde akozala moyibi. Mais moma nazo réclamer droit na ngai ni franga yangu. Natalisi ba avocat, nalakisi ba magistrat, tout balobi papa oza na droit enda kurudishe franga yako. Téléphone na ngai yango wana. Soki obengi nga na minute obandi kofinga nga, nakolakela yo mabe pe kozwa yo. Kobosana eloko wana te. Oyo aza na posa ya kobenga nga, benga tosolola kaka sikoyo. Numéro na nga eza wana. Numéro na nga eza wana, na publiaki yango. Yo oza na posa ya kobenga, benga tosolola. Est-ce que ye po atongi église ya 100 000 personnes akoki kozongisa mbongo na nga te? Po ye azali na ba entreprise, aza na droit ya koescroquer nga mbongo, akoki kozongisa mbongo na nga te? Oh, boza ba pasteur tika na yo. Non, ki pasteur tia yango pembeni. Awa nakomi baraka mugusha. Franga yango etarudia. Ato benga nga imbécile. Imbécile aza tata na kokona na génération na yo mobimba. Ato fingi nga nini etali nga te. Olesa nga te, na vanda gepa na yo te. Awa nazolobela François Mutombo. Soko moni esuyo etali nga te. Oza pe na droit ya kozala na live oyo te. Bima kenda toka. Kozala na live na nga te. Nga na bengi yo, ozala na live oyo. Natikala kobenga yo tozala na live oyo. Bino moko bozolanda papa loba loba après bozoba na ofinga nga. Oya osala nini? Kolanda yango te. Oyo alingi kolanda alanda. Oyo alingi kolanda alingi vérité. Atikala ayoka vérité. Nataka frangango na hamu yaona kitu. Yangu mutarudisha ata 2 ans, mutazirudisha ata 2 ans. Bokozongisa mbongo na nga. Bokozongisa yango ndenge na bandi boy. Na ba TV international communauté na kobelela. Partout koleka bakowolola yo. Oh, moyibi, zongisa mbongo ya bato. Ti okobenga nga, tovandi na meza moko, tosololi, ozongisa mbongo na nga, tolimbisani, nazwi nzela na nga, nakei, yo mpe nzela na yo, okei. Oh, Mutomba zo, oh, Mukuna azo utiliser ngai. Mukuna azo utiliser ngai. Naza mwana na ya mosala. Oyokela moninga na yo mawa, awuti malade, etali nga te. Soki awuti malade, etali nga te. Numero na ngai ya telefone eza +243. Enfin une bonne nouvelle. Il est possible. 822 59 38 21. Allô? Bonjour papa. Je suis aussi à Beni, je suis en train de poursuivre l'émission. Lingala. Eza émission ya lingala, loba mwa makasi. Mpona likambo ya voici l'homme, mais bino boza basala Nzambe, bokutana te, bobengi yango. Bon, yo moko benga ye soki aza na mposa ya kokutana nga. Numero na nga eza wana, oyebisa ye nazozela kaka tokutana, mpo ye alobi azwa niveau na nga te, ye akoki korépondre ka te, aza niveau ya likolo. Akomi kotinda papa Petage aya korépondre nga. Bapesi papa Petage mbongo aya korépondre nga. Oyo bino boza basala ya Nzambe, biso neti. Ah, ah, kisali ya Nzambe, nga nasi natie pembeni. Nga naza baraka, moto aloba na nga biloko wana te. Mbongo ezonga wana nde nakolataki pasteur. Soki mbongo ezongi te, nakolataki pasteur te. Ezanga ndenge ezaka neti mokosa. Oh. 082 59 38 21 nde numero na nga. E nde numero na nga. Nga nalobaka vérité sur preuve. Naza lokola bato bamelaka badiamba, mingongo ya kozika, bayaka kaka. Alati bilamba neti aza nzete ya nini, ya Noël. Mwana mobala olataka bilamba neti nzete ya Noël, Na bilamba ya bapédé olataka kaka oya nzete ya Noël. Nga longolanga na monoko na yo, Longolanga na monoko na yo. Nga na olobela moninga na nga Vasilo, moto apesi mbongo, eza ya nga te, eza ya bato. Soki yo omoni ke ezoswa yo, okota makambo etali yo. Soki bapesi yo bambongo na yo, oya korépondre nga, répondre na preuve. Soki oza na preuve te, bango balobaki ke bazwi 6000. Yo papa Petage, bapesa yo 6000 wana, oya olakisa mpe facture ya 6000, oya olakisa.